na kimbangu feba Emmanuel Dodi bango mibale wana Yesu na kimbangu ba demeurer katikati na ye baza katikati na ye réincarnation de Dieu à l'homme ye aza nzambe aza mutu te Emmanuel Dodi azala mutu te lelo na yebisa bana les franchis ba les franchis nyonso bocho na mutu na bino bovandaka na yebisa na ba abonné na yebisa mukili mobimba mais mingi na lobi na ba les franchis po ba les franchis nyonso ba franchis nyonso plutôt oyo bazala en église mingi ba sepela ba miracle oyo prophète sa osala ba sepela na makambo belé prophète sa osala ba mona loboko ya nzambe ba uta poto ba yo luke awa aza le seul prophète azana mbongo mosali ya nzambe azana mbongo maboya okende poto pourquoi kimbango akenda poto te konyata poto konyata kimbango na poto zalaki alimwe abimi pona na Belgique pour ça na posane pour na roi Albert Ier. Oui ba kayem abomisa Hitler, mutabimisa roi Albert Ier na prison, tant ba kangie kuna na Allemagne pas Hitler ezalaka fumu kimbangu. Histoire vraie, kene ko vérifier mindele ba kufite ba Belge baza a. Ba bombela no secret. Ngana olo ba makambo ku na kata Bible ya la. Yesu Christ. Mais elle a ce niveau totanga. Elle a ce niveau. Yesu Christ azala mundele te. Faut zalaka fier yo zala noir nzamba zalaka mutu mwindu yango moni mutu liboso nzamba kelaka Adam na Eve tanga kele Adam alalise pongia sui panzi na ya bendi boebu Eve abimba noir ozo comprendre mamna oloba prophète Dodi ya mamona oloba c'est-à-dire tango oloba kena lobi mamba Yesu yo lobi okena so na komi na mamba mindele christianisme eza mamba na biso mindele nde bayiba eza mamba na biso nanu o pardon no bandeni oui kembisi na nuté yango ifa banana na ba miracle on a po ayamba biso kuna bongisa na langage na o kembi na nuté e bongisa langage on a bongisa na monde spiritualité a kembi na nuté eza mission na nga na lobi langage bongisa langage avant na répondre bongisa langage so bongisa langage te na otika na ngai na bien le muto la bongisa langage prophète Emmanuel Dodi lo bakeno akembi te yozo ebisa nzamba akembi te bato yo benga ba prophète yo ka prophète yo lo bana toni ça c'est des multiples Kevin katano image to beta na makofi na ye po ayeba niveau nga na zaleli e bongo to zongela sima pona mon akembi te nani Nzambe essaye denile sa sala nini multiple pasteur Asima pasteur Asima vewe tio d'échappement abimisa mu pepe deniles kana Congo makambo tout au monde mabe o yesila na okalate ti ba 2030 ça makambo ye baluka na ngoma président république pas changer mboka ngam na zoloba yem ta lobite me ngam na zoloba parce que ba prophétie ne nyonso okimbanga lobanga azala nango omoni afana yeba ye na yeba ba prophétie na ye na oyo aosana mukili obi ke tito koma ba 2030 ça na maladi moko boko ya e banda na États-Unis ngana oloba na yo na yebisa ba tuke nzamba osala likambu mo ba benga corona maladi ya maladi ya satana et ya satana tezema manzambe na 2006 kimbangu mtayebisanga nzambe osala likambo na mukili o nanu salamate ozana mbongo ozanga ndenga o voyager ozala na loko donc batu tuba ozala standing place moko bloqué donc muta o voyager ten nzinzite fourmité muta o déplacer te ayebisanga na 2006 na ndape ko yebisa batu ka boye mais na yebate e na nzela nini e na nzela corona corona eza maladie oyo nzamba permettre ngo ya na mukili mais corona c'est Satan eza na féminin eza mwasi Satan zala mwasi nzamba permettre ngo po a frapper mukili parce que mindele batakisi bande ko mono ndie ba komi au-delà de tout malgré mindela zala elo mo ebimi ye parmi ko profiter na simelo kwango oso comprendre pas ça la boye quand ça va bilona banzondo oh Simba TV oh mobile no boy sera na fana mobile ndaka ebise pasteur Rose scroll nga mobile na ngaye yo esa mobile na nga na poto kuna mobile na nga ngaza mobile na poto au moins balokuta donc c'est-à-dire que toni sa martyr eza nango masapo et ana ora lisapo onge ba betelio tout ça banini et ana ora ndeto ke na concert à JB concert à wera toni si martyr le roi JB toni si martyr wera toni si marqué avec Michael Jackson est-ce que yo aura déjà Michael Jackson toni si martyr N'hésitez pas à liker nos vidéos s'il vous plaît. N'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification. Mobile,
C'est Langaï. La barre de 5-3, hein. Nazo Luka, Dani exotique. Ah, la marcade, la Château Rouge. Donc, quel est l'accent en bouta? La Château. Restaurant Dani Exo, Yangoy. Dani Exo. Ah, la Château Rouge. So, vous avez pas paille. Vous voyez Paris. Les cas Château Rouge. Nous allons dans la Château Rouge, net Yarologa. Au cas de Sénégalais, bâtir l'Arabie Saoudite. Yakana Dani Exo. Ah, bah, soldé, biloga Golia. Bona bana Congo. Bana Brazza. Bana Angola. Vous voyez, à Paris. Vous les kina Dani Exo. Donc, emporté Ali. Ntabana 6 euros. Quel solde? Place Moussou 15 euros. Balinga Kongola Ondegeni. Balinga Kongola Ondegeni. Dani, Hatali santé. Yaba Congolais, Kolia Nabiso. Nabe épidémie n'engeye. Sokozolia Makasete. Oubanaka Lelo vaccin. Le vaccin. Le 3e dose. Le 4e dose. 31 marcadé. Château Rouge. Kolia Kitoko. Toujours le même prix. Dernier restaurant Exo. Jeep noir. Les bobos salatés. Il y a aussi les formules. Mbote na balandi nyonso tu amesana kolanda biso na formidable de Wera Sol TV, chaîne oyo ya malamu, chaîne oyo ya kitoko, chaîne oyo pesa ba information ya bien, chaîne ngo ezali coordonné na EMA depuis Paris, président Mbila Kolo 1000 esprits mutu ba baptisé na tango Mobutu. 1000 esprits o pena roi 12 mutu pesa idée 12 yowana. Président Mbila Kolo. Et na pesi mote na chikite kekoda di cameraman patron, toujours patron à la confirmation des caméraman patron. Et je dis encore merci à mon ami de tout le temps, Thème Gilles, Stémaï de la presse, et là à la ravissante, mon moutou yakati. Merveille ma tout le monde à L4 Bologna. Président Evala, tout yolo, tout na maboko na yo. Nega rabolobe c'est na Facebook, nega bobenga na WhatsApp, bobi singa fona zongi c'est la bino moutoana. O biso maleto tokaki na plateau na mbele zaki komba ya lina foreman mais ngam na ganiaki mais lelo na zongi si lisusu tozo panzanga na e awa shikito keko il faut la tsanga baga hein fongola ba fongola pena plateau faut la tsanga baga po ezo yinda na mobali ya mwindu awa ezo yinda mutabeta 4 fois sud abanga asu alemba avion papa boni ouais ndongo mona normal donc Napesi Batignon son beauté, napesi les formidables de Mbila Nkolo, président Mbila Nkolo. Non, c'est la radio, c'est un coach qui a maillot les canaux après Mamsouto Talasima. Donc, napesi bana les franchinions so Mbote, napesi prophète Emmanuel Dodi Mbote, Mvuluzi, Mokonzi, Nzambe. Si sabidimu yana benga ke si sabidimu pour na ba famille na biso nyonso aotika bilembo na pesi Mbote na pesi pasteur Tosha Mbote pasteur Chamala Mbote na pesi pasteur Bob Mbote pasteur Josué Mbote pasteur Caleb na pesi Mbote dans les mannequins il y a les franchis na pesi Mbote na pesi bana les franchis nyonso Mbote coach nyama mo ya lelo peno na oina le roi professeur à pédagogie qui met ipene il y a un problème te bo nzambe nanga. Bon, problème péné dans l'angote, pas tout le monde la Nzambe. Faut n'appeler sa facette mususu. Mais na ko la murape par rapport à ba question yo tout na ko la musanga pe. Donc voilà, mais na normal pour moni lobby déjà to zalaki na nouvelle ligne, to zana nouvelle ligne donc nouvelle ligne les kay lobby. To zaki 4 jours à nouvelle ligne et puis to clôturer qui en lobby. Tellement moi fatigué, on a prière 14h, 19h à 19h30 comme ça. Et puis, nous avons parlé, donc nous avons moi fatigué, nous avons boé, au Benginga, donc au salle l'émission. Peut-être qu'il y a un maté à Nayokaki, au monif, au Lukapeto, bateau, bon, donc l'église est belle, bon, le sabbat, tout est pour moi, pena pour bon, le sanga, Fozala. Fozara Nzambe Moro, Laurent Nakutani Pena Nzambe Moro en personne, prophète Emmanuel Dodi, prophète mondial. Muto sala makambo o kimbango sala na Yesu Christo. Apa te lobinga te o ezomonana. Ozo comprendre. Po Yesu na carrière na de 0 à 33 ans à la Moussa Ratam sous 3 débit bembe. Kimbango un espace à 3 mois à la Moussa plus de 135 bembe. Siko yo prophète Emmanuel Dodi banda bandi carrière ti lelo. Donc, si place à ressources, c'est que moi, je compte les noms, nous étions pendant la silicité. Moi, je compte à Banzambe au Baleka. C'est que le roi a l'incarnation de Dieu à l'homme.
le roi Kimbangu aza kati na ye Yesu Christ aza kati na ye Yesu azongi lisusu na mukili Kimbangu azongi lisusu na mukili c'est que azosalaka aligné wana azolandaka aligné wana c'est que ye akola musata mukili mobimba yango moni preuve que église ezalaka na 6e ri mais soki église esili bapekisa ye aleka nzela bondeko po koleka na nzela bondeko bibembela muka yango moko donc isi falekaka pembe na école ya morgue ya hôpital bibembela muka hôpital esala mpiaka yango bapekisa ye gouvernement tia bagarde fou ayebisa ye soki abimi abimamba mo petit boulevard akei donc nzela bondeko alekaka te donc ye aza lokwa baprophète na bino ya lelo te prophète mo ali oto prophète mo bo ali mbika prophète mo asali boye akasimbi biloko edingwe asimbi biloko vient na Anderson Yimbi oyebi Anderson Yimbi mort bino ninga batuna no ba question te yango ezala nini na bino mais nazolo bas tuni oyebi eza question mabete na otuna yo pesa réponse na te fonga pena tuna rabino otuna ngande ni peut-être c'est ngam na yambi yo ngam na yambi yo mais monsieur c'est yanga monsieur comment yanga et comment y invité on se comprend président Bill ezala bongo te emele wa ba panduku lokolo loboko ba dégage OK nanga na place voilà te to sali on se comprend et monsieur c'est yo metango yambi nga yebe monsieur komi yanga on se comprend na dédié yango wana na dédié mbala moko émission au pas fait nga Big John Motopamba baboya basamba commandant venait respect l'homme à la Mercedes noire ya mère Ida wanini donc na dédié émission pa na ye François na maboko na yo kalato comme les franchis na ola sabatu nzela ya solo nzela lobiko au moins kalato na ola sabatu ka nzela moko boyo kende boy pasteur Mutombo asalaka boye o kende pe kuno suye lokote o kende boy pa pasteur Gizamino ke kuno suye lokote o zela na silisa o pa kende ni laisse apesi prophète prophétie OK boy prophétie zo umela loko ba tshela nkoro loko ba tshela nkita mata OK kuno bozuye lokote mais na les franchis et pas prophète Emmanuel Dodi soko ye makamu nyonso oza nango poso zozo pas prophète nani Emmanuel Dodi prophète Emmanuel so ke kuno okutaka ba PD na ba PD ye ba komandira ye be MSO ka be ba ko publier ke ba na kine ko mabongo yo betele tolo bo MSO ka pe bo na ndenga ya système ya zunguluke moi photo ba petite mo batindela ke zali na oyebi ke so zale mwa muke me na beto mbata pena na plateau na ba nini po wana ko mo manke nga na da mukolo beta ngande yango na biso zale mwa muke na nga beto mabe do wana ko mo manke nga respect omoni so ba olobela ba prophète yoka te yaza saint oh Yesu est-ce que Yesu arosa sainte Kimbangu arosa sainte yoko yebisanga lisumu Yesu asalaka pa kopanza bato na église tamsuso obenga o lisumu voilà asa lisumu te aya ponga na kozala sauve mais yango Yesu mon cher Yesu wana asa l'incarnation de Dieu à l'homme Yesu wana zongi suna mukili ayesi kona message contraire par rapport ya ba prophètes oyo to tanga ba kombo ba pasteur belé yango ba pasteur belé ba olinga ete mais eza recommandé na kati ya Bible mon frère Dim eza recommandé na kati ya Bible toko luka Bible to fungoli Bible omona Bible eza recommandé na kati ya Bible ye muta banda Bible abanda dimte mabonze ça Jésus kuta tchabwe bat ba tchaba panya lobi ya kaisala adie moi so na tia lobi moi so muta tchebele zala nini eza mapa eza la mbongo eza nini mabonza eza recommandé place ni ba tcha mabonza te partout batia mabonza mais ko escroquer nde batute onzamba olobela ngai ke nde biloko mwana denile sasala onzamba respect na fingi muté azana bandeko na ye bamusuku na bango ana mwana na ye peut-être ko zani âge ana bato yo en te yo rotinda na rectifier maloba te yo tina rectifier maloba par rapport à nini oh azavie na ngai na mbula nini ngai tata na bango tanga bota ki abisaki ngala ndai na sima na lobi boye ngaza impoli bandakala oyebisanga na sama lilith wana posa na chauffette ngaza impoli bandakala mkutu na eloko comme ça mali eza prophète Emmanuel Dodi na changer kokuta na nzambe eza ndenge mususu taka ngaso na komo changer na moko mama malili o l'équipe au moni pe na internet mutu mo fingi coaching yama Nathalie Kabo na Betty Kara eza pour na prophète Emmanuel Dodi moi ko sala pembeni na ye mais asa l'incarnation de Dieu à l'homme obi Jésus azala nani Nzambe 100% Dieu 100% homme Kimbangu azala nani 100% Dieu 100% homme Emmanuel Dodi azala nani 100% Dieu 100% homme na kati na ye Kimbangu azala na kati na ye Jésus azala donc aza Nzambe azongi na mukili pona ko silisa makambo oyo Kimbangu alingaka silisa kite po Kimbangu mutapesa prophétie kemvuluzi aroya sauveur de l'humanité sauveur ya monde mobikisi mvuluzi ezanini mukonzi nana roza mukonzi so Nzambe te
ye wana mukonzo kimbangu aloba so boyi professeur kimbangu seke na yebite oye mo aloba kalaté na aéroport a okoma tant mutabi kalaté na aéroport na okoma les pays de kimbangu na seba komi Emmanuel Dodi les prophètes donc c'est que makamboye baluka kalaté Congo bandolia 5 fois par jour kalaté makamboye baluka na Congo makambu tout au monde mabe oyesila na kalaté ti ba 2030 ça makamboye baluka na Comme président de la République pas changer mboka ngam na zoloba yem talobite me ngam na zoloba parce que ba prophétie ne nyonso okimbanga loba ngazala nango omoni avant na yeba ba prophétie na ye na oyo aosana mukili obi ke tito koma ba 2030 ezana maladi moko bokoya e banda na États-Unis ngana oloba na yo na yebisa ba tuke nzamba osala likambu mo ba benga corona maladi ya maladi ya satana e ya satana tezema manzambe na 2006 kimbangu mtayebisanga nzamba osala likambu na mukili o nanu salama te ozana mbongo ozanga ndenga voyager ozala na loko donc batu tuba ozala standing place moko bloqué donc muta voyager ten nzinzité fourmi te muta déplacer te ayebisanga na 2006 na ndape ko yebisa batu ka boy mais na yeba te eya na nzela nini eya na nzela ya corona eza maladie oyo nzamba permettre ngo ya na mukili mais corona c'est satan eza na féminin eza mwasi satan zala mwasi nzamba permettre ngo po a frapper mukili parce que mindele batakisi bande ko mono ndie ba komi au-delà de tout malgré mundela zala elo mo ebimi ye parmi ko profiter na simelo kwango oso comprendre pas ça la boy mais silité maladie mo zo banda na 2030 et banda na États-Unis maladie un peu bika foyo luka prophète Emmanuel Dodi awa na Congo mais ngazala déjà nazala déjà trop spirituel omoni ngai non ngaza prophète te mais naza mwana ya ba prophète nazala déjà na kimangu nazala na prophète Emmanuel Dodi oso comprendre ngazala trop spirituel mamusu na ko bando yebisa o na kati ya Bible ezati oro luka yango oluki yango omoni te na kati ya Bible mais eza makambo oyo obi oh ndeso na biso na situé place jardin d'Eden ezali mindele ba itikala ko yeba te ba ko sa biso nazi oh tous les 4 fleuves batanga na Bible ezala na Congo et puis précisément eza na est place numéro nyonso ezali eza place nzamba tia jardin d'Eden na place ka jardin d'Eden asala mutu boye na nkamba mais aye ko placer na kati ya jardin d'Eden donc ngana webso makambo oyo eza na kati ya Bible te oke bino mo ba indo na confusion nande batu nsuto ya mabamba lobi kino kimbangu abotama te ayambala moko koto oyo bano kimbangu azalaki na mwasi na ye na bana na ye moto bomema biso ata to nto ndimela bino za confusion bino kote msu babo ya bino kimbangu o baptiser za kimbangu te Simon a exista te yoka na expliquer osuwe eloko moko na expliquer eloko moko omoni ngano na lobi mamba kimbangu ateke no azana mwasi na bana na lobi yango te mais en réalité na ndenga kivuluze en réalité kimbangu babota ete ndenge muto lobi ka lobaki bongo c'est vrai oso comprendre kozala na mwasi kozala na bana elobi te ke no mwasi wana obotaki osangisi bana nobota bango osangisi nzoto kimbangu abota mystérieux bana babima na mokili ya kobima wana eza makambo mobo soto ke jour mosusu yaka tolobela sir kimbangu ye moko lelo tolobela prophète Emmanuel Dodi même Yesu na kati ya Bible eza na temps oyo esengeli Yesu abala abota amona postérité aumela na mokili mpona temps wana ayaki kaka mpona souffrance amesa mpona souffrance ezalaki nalobi boye mais yango nayebi yo na kati ya Bible si je me trompe pas eza na Esaïe 53 banda na 1 tina 10 omona ngo balobi te ke bana ya Yesu mais balobi boye akomona ba postérité c'est-à-dire kobota ako vivre longtemps c'est-à-dire tant na kufeka na 33 ans mais tant oya kozonga na mukili ako vivre longtemps ako liana ba konzi tant na Jésus liana na Pilate balingaka ekututa liana ba konzi te mais na deuxième tour oya ako liana ba konzi eza na kati ya Bible yango Emmanuel Dodi ayeti Yesu ako vivre longtemps amona postérité c'est-à-dire amona bana tant mutu babe amona postérité amona bana c'est comme ça akobala akobota akomona bakoko akoumela akoliana bakonzi akosala donc ozo comprendre eza na kati ya Bible so ba pasteur na bino bayebi makambo wana te eza ba chose cachée ba chose cachée yango wana lelo oyo so tali nouvelle ligne ezoya na makambo nango prophète Emmanuel Dodi mutaye nango bato be bayebi yango te nouvelle ligne eza nini eza na kati ya nouvelle ligne aye na prière à Daniel par année esalamaka parent esalamaka mbala moko
prière à Daniel. Bate ya bino kaka. Daniel à Babylone, Daniel à Salibé, Daniel mais prière au Daniel à Sala qui peut so saliango au mona makambo efungwa manango. Il faut on a une émission balasimate. Il faut qu'on poser ma question et koya problème est au moins Daniel nakeboy. Au moins Daniel tangu avalimbola ndoto au roi lotaki. On se comprendre. Tangu ta limboli ndoto ya roi et puis tout nier ndoto mususu ezate au lotaki. C'est-à-dire avalimbola ndoto wana azwaki 10 jours ya ogène. 10 jours à gène wana. Ane kolia o eza makila te kama titi. On se comprendre. Est-ce que le prophète Nabino baye bien? Le pasteur Nabino baye bien. Baye bien pour sala ngote et puis azala ye monter na compagnon na ye. Dans l'ipamboli o Daniel azwaki tanga limbola ndoto o nzamba kiti sela kiye. Na ba compagnon na ye bazalaki sauver et puis bazwaki lipamboli. Lelo prière wana prophète Emmanuel Dodi Mutaye ko révéler yango na mukili. Prière à Daniel 10 jours au moni bienaka église mombato jenaka batbali ara ndunda ya pamba. Ndunda ka ya pamba. Wana wana so ebisi kiziamina lia ndunda pamba olinga ta lela misunifo. So ebisi denile si lia ndunda pamba alela misunifo e simbate ndunda pamba. Po bomba lela o tchabati kir dan. On se comprendre. Donc ils ont prière moroboé prophète Emmanuel Dodi Mutaye nango. Prière à Daniel. Donc à ça les messagers aye pona le sali ndenge Yesu Kristu na kimbangu fumu kimbangu bayaka pona kobikisa bato kolakisa bato nzela ya solo nzela ya nzambe yepa ye pona le sali mais rien d'empêche que asala miracle to prophétie wana siko pa na ye ezala kwa bonus mais faut la kisa nzela ya solo siko so miracle ça siko kwa bonus pour ebembela muki pour ozwi boye pour ozwi papa ye asambela kashika barabara te osambele te papa yaka fukama atalio we c'est fait et salami okena ndako mambo salami abo edité bu te edingwe kuta ko banga ye edingwe kuta sabongwa na yo biango te tika ye dia vana ye lo bata mort ba pasteur mort tant ba kenda akuna na liste mort te no tuna viena nga andeso yimbi viena nga mort e biso ke na liste na ye ozo comprendre Emmanuel do des alaraté pourquoi na église to sakuna famille mort. On se comprend. Famille mort tozala bango. Dans la liste ba pasteur ba kenda pas mort prophète les messagers mondial Emmanuel Dodi si sabidimbu ozo tika bilembo na ba famille na biso. On se comprend azate. Il faut y aller sur image tout mona ba bilembo ba miracle ya sali. Même ata na magie chikite keko jour on a plani invité mon ambakabi ata na magie po ba mwana wa ba ndio yekola magie ba eloko bosu ba la kisakae ezala ba prise moi mike spectacle ya bimisa mbongo ba porte monnaie magique eza comme si peut prophète Dodi eza eloko liboso o aye nango nanu o pardon no bandeni o ekembisi nanu te yango ifa banana na ba miracle ona po ayamba biso kuna bongisa no langage na o akembi nanu te bongisa langage on a bongisa na monde spiritualité akembi nanu te eza mission na nga na selo langage bongisa langage avant na répondre bongisa langage so bongisa langage te na otika na ngai bongisa langage prophète Emmanuel Dodi lo bakeno akembi te yo zo ebisa nzamba akembi te bato yo benga ba prophète yo ka prophète wa yo lo bana toni ça de multiple Kevin kata no image to beta na makofi na epo ayeba niveau nga na zaleli e bongo to zongela sima pona mon akembi te na nini Nzambe essaye denile sa sala nini multiple pasteur Asima pasteur Asima vewe tio d'échappement abimisa mu pepe deniles yo tangela ba pasteur Asima ba pasteur abimisa mu pepe tio d'échappement baninga ba bayashimboki na munoko bakotisela ya bayashimboki na munoko babimisela oh nana okanga ngana sala ngana za mona mvuluzi prophète Emmanuel Dodi na banga ka eloko te na pesa nga raison o pesa raison o pesa sanga tala tika na tolobe ma pasteur ma ba individu ko kotsango te tolobe la prophète Emmanuel Dodi yo kotsa ken pia na omoni makamba luka ngai Simon Obondela nga o coach ozo tumba sankara mingi omoni bino ba journaliste bino tala oyebi vena nga moboye na France président doma pekse nga epsinga te coach sankara leli pa na nga tikai donc tolobe na mamba prophète Emmanuel Dodi kozongi sangana makamba salité te makamba ba individu te pasteur na kabundu walesa ozongisela nazozela kabundu walesa bandimi na ye esi bakomi ba les franchi
bakomi bafranchi et pas prophète Emmanuel Dodi baye bamoni ba miracle bamoni makambo ebele na otindo ba témoignage bandimi na ye na yebi ke prophète na ba témoignage ba image ko ba vidéo na sanango prophète Kabundi Walesa na peso mbote na peso respect pour na wera mais yo kangai déjà outi ko lobake prophète Emmanuel Dodi as étranger mais ceux qui muto as étranger asa makambo bien où est le mal ezaloka balobaka Yesu asa soki mundele soki nani pede moko yemba nzembo aloba nini etalinga ite ezala za mundele ezala nani pede ngo na nani nzembo so balobi na ngai asa soki nani soki besebul na otangelo kombo na nani o José Nzita o alobaka soki ngai ata balobi aza mundele ata mwindu soki nini ngai etalinga te ngai na yebi aza sauver asani na raison loba mage pede donc zela mais monde comme épédétisme oh mais solo binga aza pede bible lobi boye balobelo mabebe makutona mabete mais bango to kuta bango mabe wana yoka ngai na no bungisanga maloba pasteur Kabundi Walesa alobi ke prophète Emmanuel Dodi aza étranger déjà guerre elinge banda Kabundi Walesa yo wana ebisa yo oza muluba prophète Emmanuel Dodi pas muluba mais sache-le bien que aleki na koloba pe na kibonzambe mais nga na olinga te ya loba po nga moko na ko s'en charger na yo na pete oui nandimi na ko s'en charger na yo na pete ozo comprendre moi ya biloko sala ya mike wana ba miracle ba nini lokuta oza mutakisi ozo comprendre ye Kabundi Walesa mwana mwa utso bimakala te a mwana na e a utso botana mwana moko mineur mwana naza na bébé mwana naza na 16 ans Kabundi Walesa bolandaki yango te un pasteur a ko botana mineur bana na elelo bakomi ba pede bana ne propre bakomi ba pede ba olandaka lokolo ya tata na bango Kabundi Walesa photo za la fière na ozala et na ozala na prophète Emmanuel Dodi parce que photo batela net nga na lengela kai na batela kai soki libanga to munduki nga fona bima liboso ezwanga me yazala sauver po bandimi bele fo babika na simana e alors oui nandimi aole sanga bien liloba nzambe tani na chanson monte ke na ofinga lisute aole sanga bien non non loba o bazalaka so okanga bango na ngote okanga ba frère wana ngote okanga ba pasteur wana bon on appelle ça exemple Denis Lesi tant muta comme na niveau vidéo bimazo aobeta mai ao se masturber aza PDT ana sala onan nanan na muninga ne PDT siko ngana lobi o bango bazalaka yo loba na kanga bango yo mona vidéo Denis Lesi te pasteur escroc yo mona vidéo na été bon Denis Lesi ndenga zawana yo e bien ngote ke no azalaka tati wata mwasa mami wata nabiki abongwana oh Denis Lesi abongwana ndenga prison da bongwana kiti prison na kanga kai kanga ka bimia bongwana papa ngana ebiselo Tony sa martyr prophète Dodi asali non quand on dit sa martyr ça t'as pas ton dit ça ne martyr quand on dit sa martyr en fait est-ce que ko ebisanga Jésus martyr ni na betaka Yesu quand on dit sa martyr mona voilà mais basala minene ezalaka te bongo église Galilée Jésus ku tote kana ate na Galilée kuna batu batondi na bangote yo ko ebisanga awa kimbangu tanga otea batu banda ko tonda oko ebisanga somoni batu mingi bakumisa na tondi si martyr Satan ba pasteur tout monaka ngana sala 3 fois martyr Satan un vrai pasteur eza makambo otondi sa martyr te eza makambo otea batu babongwana tanga tondi si martyr nini bo e chansa ke pa ya batu est-ce que bato babongwana bato babongwana te miracle nini oya sala ki ya malonga na tanga tondi sa martyr o ti lelo to mona ke miracle sali ndeti o kimbangwa sala parce que prophète Emmanuel Dodi asa le seul prophète na monde a sala makambo o kimbangwa sala o Yesu sala e bongo bango ba misusu basala nini bana miracle mo basala te Denis Lesi akosa ser na nga moko azala na makala awa o sera sa babilona banzondo o Simba TV o mobali no boy sera na fana mobali na ndaka ebise pasteur José scro nga mobali na nga ye yo eso mobali na nga na poto kuna mobali na nga ngaza mobali na poto au moins balokuta donc c'est-à-dire quand on dit sa martyr eza nango masapo et ana on li sapo onge ba betelio tout ça banini et ana on ndeto ke na concert à JB concert à wera ton ti martyr le roi JB ton ti martyr wera ton ti marqué avec Michael Jackson. Est-ce que yo aura déjà Michael Jackson ton ti martyr mais yango kasi nazo yebisa yo quand on dit ça yango elobi te ke bon batondi ça koleka papa Wemba baleki papa Wemba na musique bango mi balé
les jumeaux Jibena Wera batondisa martyr baleki papa yemba na musique kotondisa martyr elobi te yo pasteur mo sotondisi martyr ke oleki batuntu te oleki nde bandeko na o wela na ba martyr ba Sony tente musuyo yo wana mutabomisa mari misam ba Sony ole ngai eza mama wenge eza mama wenge te bana tobeta lisola mama nzambe coach ngona solo bana yo mama nzambe afinga pasteur te afingi nani obenga net pasteur sono benga fansui tente milu yo na plateau ken pe na benga ko momo ofasha bakata bachara ken pe na benga ko so yo eza nango bien peu yo qualifier batu bongo tika ken avanda ko ken piana mwana les franchi wana ndeko nanga ngana ken atato potani to potana en dehors ya église mettons to ken na église lobi to sala net to yamba na it tant on a ko chama bonza natali ken to simbani to yamba na bisinga mon cher omona na te wa mutu nanga mwana les franchi tika ken piana avanda kimia nazana posa ya ba pasteur au moins lelo obenga ngai to lobela makambo ba pasteur donc nazana posa ba pasteur nazo dévoiler le côté ya ba pasteur au moins lelo oyo faut bat ba yebake ba église no so kalate kangama église etika la ya prophète Emmanuel Dodi ba tout ba comme ba franchi on se comprendre parce que le côté est comme tellement mingi na makambo nzambe kanda nzambe ekitaki déjà et comme déjà quelque part ceux qui tika na mukili ba tout ba kokufa na mawana ye atindeli biso mwana na ye mobikisi mvuluzi Yesu Christu pasteur prophète de la nation prophète mondial prophète mondial prophète mondial prophète mondial prophète de la nation prophète Emmanuel Dodi Yesu mvuluzi sisabidimbu aotika bilembo na ba famille batu partout na monde mawa nzambe ndemte kiti obika soki ya yakite me mukilo esekufi heureusement nzamba talika bwendenga tindaka Yesu bondima ete atindi lisusu Emmanuel Dodi mais Yesu kaka réincarnation de Dieu à l'homme oyebi ke Yesu abengaka second Adam babenga Yesu second Adam oyebi yango ala second Adam Adam pasa Yesu azape 100% homme 100% Dieu Adam maga sala lisumu banyama banda ko mona nzambe à travers nani Adam ndebi sobe to no mona nzambe à travers nani Yesu lelo to mona nzambe à travers nani Emmanuel Dodi maman na lo bana yo na l'église na bino ba okoma te il faut que na pasteur mon repos a oya pena anando funwele bible Jésus azaka nzambe wana mais yo wana oh c'est que longwe vuluzi c'est que yo longwe vuluzi zela no na ebisa yo mvuluzi yo kana nu ye mo nanu Emmanuel Dodi za mvuluzi na bengene nu mvuluzi eza nini mvuluzi ya mukonziti fumu kimbangu babenga mvuluzi mais a sakola susu mvuluzi akoya à décrire makambo nyonso aloba yango ekokusami na nzoto prophète Emmanuel Dodi azam vuluzi ozo comprendre christianisme te yoka na ebisa yo batu bayebaka te christianisme ezalaka ya biso ba noir bino ne boyebaka te bozwa christianisme bokomisa onde mindele makambo nyonso bakoma na bible eza ya biso baindo mundele aya azwa yango awa ake ko traduire en onda sali bible alongoli ya kolongola a modifier ya ko modifier ozo comprendre abakisi pe o esengeli abakisa ezala makomi na biso Yesu aza mutu mwindu Yesu atikala ozala mundele te yo benga christianisme mindele ndele christianisme plutôt ça vient du mot Christ. Christ c'est Yesu Yesu Christu Yesu Christu mais elle a ce niveau d'autant elle a ce niveau Yesu Christu azala mundele te faut zala fier yo zala noir nzamba zala mutu mwindu yango moni mutu liboso nzamba kelaka Adam na Eve tanga kele Adam alalise pongia sui panzina ya bendi boebu Eve abimba noir ozo comprendre mamna oloba prophète Dodi ya mamona oloba c'est-à-dire tant oloba ke na lobi mamba Yesu yo lobi oke na komi na mamba mindele christianisme eza mamba na biso mindele nde bayiba eza mamba na biso te wana Yesu te wana Yesu te Yesu yeyo tant bazwaka ta yo kanga photo te tant wana photo ezalaka te Yesu yeyo ka prophète Emmanuel Dodi azongi na mukiliti boya ko kanga photo na yende tinga kanga photo ne na ochana pale na ngana zalaka fier na ozala na ye Yesu nde yo wana au moins na ta wana Jésus tanga oteya soki kaka YouTube ezalaka tonga tomone mpe na YouTube aoleka me baimage etikali loka YouTube ezate me na temps oyo aye temps oyo balobaki esoka ye akomona postérité akoumela na mokili ntango kasi yango oti akolia na bakonzi
Oso comprendre. Tango kasi yango monita oyo batu ba okangane ba photo, batu ba oyeba Yesu en face. Continue maintenant question mon bois na tout na yo. Christelle Bonkile que je salue et Sika Zali, maman sociale. Qui revient na kesa yo Casemiro thème jeu officiel. Coach, biso tozala ba descendre ya nani? Parce que Noé tango ba de lige, tango selemaki, ezaki na ba na emisatu. Na ba na misatu na mutu mwindu abima na mwana nini? Mutubuna bima sera Noé te. Noé natanga delige. Noé mutatigalaki na famille na ebana balala na tata na bango mukile bandela subongo. Tana nyonso biso descendre Abraham. Mais biso nyonso mukile mobimba. Na mindele. Wana libungi. Oh, nalobi na nini? Nalobi boye, omoni père na biso. Papa na biso tona descendance moko. Na mindele. Na banani batu mwindu o ba race nyonso wana. Ba race nyonso wana euta na kati ya race noire. Oui. Biso nyonso tozana descendance moko. Abraham akoko na biso. Ezate kazala mundele. Abraham mutu mwindu. No tindela yo kombo yango na verset yango. Tango émission ici là na boy na biso kena otanga le lobe no tangi bible bien te bimisanga nga na otalisa te de kolona nuko de kolonga na lobit no tindela yo juste ko sala ngo de kolo no tindango tino na sa place yo uta non zela Abraham zela OK coach nyama pele bana pa si kuna bazue makambo zela omoni problème na boy bien zela non zela omoni problème na bino ba noir yo za koko na linga pena yeba na opposition na opona yeba te po de jeu bisinga ke christianisme eza mabeza ya mindele yo za nan koko oza nan te loba na te nga memena mupepe te eza nini yoka non kimbango regete te po kimbango yona na sana ye kimbango yona na sana ye kimbango aza olobi bien oya tikala représentant légal ya église kimbangiste kimbangu yewana mais awa na olobela kimbangu na nzoto ya Emmanuel Dodi azana kimbangu azana Yesu yoka na ebisa yo kimbangu nzamba azana droit ya koya na nzoto nyonso oya lingi avaya na nzoto ya papa Simon kimbangu kiangani ozoloba ayaka pena banzoto batu misusu oyebi no voilà so lelo oyo yewana Emmanuel Dodi tolobela no mambo kimbangiste te tolobela makambo Emmanuel Dodi. Vous comprenez? Ce que yo tang na lobela mingi Emmanuel Dodi yo zongo le christianisme moko boye ya mindele oso siko lokola kenon lokola kimbangu na bungi nzela so kinde te bango nyonso na bazana boka batu moko Yesu kimbangu tout ça mundela zalate bango tout ba noir bango tout bazalaka batu moko yeba yango yoka bino boza ya kobunga soko yebi kimbangu sans Jésus oza ya kobunga na yebi sawe loko moko boye soko yebi bandeko nanga na comprendre déjà place ya zali soko yebi kimbangu sans Yesu batu tu bayeba kimbangu sans Yesu basa ya kobunga na pesa yo exemple mutu recommanda kimbangu aya na mukili ezala nani Yesu Kristu eza na kati ya Bible eza na te zela Jean 14 zela botanga na Jean 14 banda na 14 tina c verset Jean 14 zela malembe te o gagner te na oyebisa yo te osela o mama nzambe ba gagner te mais lukando convaincre ngai na rejoindre yo ngai na opesa verset zela bino bozana mambunga zela na loba obungi sanga verset so botangi na Jean 14 na za Bible Jean 14 obani na 14 tina c Jésus Christ ayebisa ba apôtre na ye Nautika bino bon felente. Nautina nous sungi moli mo santu. Oya o demeurer katikati na bino. Que le monde ne savent point. Mais bino bo yeba e po arosala na bino, il serait en vous albini arosala katikati na bino pe arosala bino. C'est-à-dire zela. C'est-à-dire alobi bino mi balé. Arosala na bino, c'est-à-dire na bonzoto. Arosala katikati na bino ko umela alobi na katikati na bino na molimo. Kimbangu ayana mukili. Abi azana bino na bonzoto. Kimbangu ayana mukili. Azana biso na bonzoto pe na molimo azala abi azala na bino pe na bonzoto. Ndenge Yesu azana na bonzoto na molimo pa umele katikati batu. Paso ti les réseaux démérés. Siko kimbangu pe ayana bonzoto. Tozala na e asala ba miracle. Talaka azala sel bana mukili bandati le lazwa mwana mobala komise mwana mwasi. Et puis akena na mboka na banga bala abota au moins un miracle abota ti lelo bakoko ne bazali ngana mona bakoko ne na nkamba siko na tura kimbangu peta nga okende abi na otina non vuluzi
Mukonzi moko akoya mobikisi moko pona kobikisa pe conquérir monde. Ye wana prophète Emmanuel Dodi aye. Soko na bango misatu wana oya atindi muninga a recommandé tata atindi la bino musungi mususu Yesu. Kimbango aye. Kimbango pa recommandé lisu na tata atindi musungi mususu Dodi. Emmanuel Dodi papa tika to so masolo bia ko beta masolo ba ventirier te ko to so masolo ya Nzambe. Kotelanga Denis ça c'est la biso na biso ba miyibi tanto kenda ko kosa to kenda ko kosa ngana to sa ba escroc. Tolo ba mama Nzambe zela nanu zela silisa. Sikoyo ngonga yango sikoyo bino par rapport sur l'église de Noa sonini bozwaka Yesu bobwaka kae botikaka Kimbangu soki ozoyeba Kimbangu yebi Yesu te oza côté bato tu bayeba Kimbangu mais babwakisa Yesu baza ya côté bref ane que l'église kimbangiste olo be l'église kimbangiste ba comment nini église de Jésus-Christ sur la terre par son envoyé spécial voilà zela tokende bo zela tokende Ozananga na ebi Bible mo muke nga nazalo kwa vena nga Félix waze kwa tanga Bible bandeti suka menga na komi na katikati te nazoya nazano ne bandeli nazoya na ngai nazoya te non na komi na 20 te mais sikoyo makambo nga na yebeza trop spirituel na kata Bible ezate yango siko na oloba no boye oso comprendre c'est-à-dire oyatini muninga eza réincarnation de Dieu à l'homme lelo to sa sunata na époque ya Kimbangu te toi na époque ya Jésus-Christ il y a Jésus. Toi à l'époque, il y a Emmanuel Dodi. Nakati na Yesu aza. Nakati na Kimbangu aza. Emmanuel Dodi c'est Kimbangu. Emmanuel Dodi yeka Yesu. D'ailleurs on a dit on a zoata le roi batwa zoaka temps. Il y a aucun photo na Yesu te. Le roi la temps en internet c'est à la raté. Bon luka Emmanuel Dodi bo kangane photo ezaka le roi to ko sa yo Jean ye Yesu. Le roi yo Pierre ye Yesu. Mabezate Pierre nakata mutilito. O akata mutilito inani. Mabezate eza mama Nzambe oso comprendre donc yango na solo banoke soko yebi Kimbangu foye ba Yesu soko yebi Yesu na Kimbangu foye ba Emmanuel Dodi bango mi bale wana Yesu na Kimbangu ba o demeurer katikati na ye baza katikati na ye réincarnation de Dieu à l'homme ye aza Nzambe aza mutute Emmanuel Dodi azala mutute lelo na yebisa bana les franchis nyonso bocho na mutu na bino bovanda na yebisa na ba abonné na yebisa mukili mobimba mais mingi na lobi na ba les franchis po les franchis nyonso plutôt oyo bazala en église mingi ba osepela ba miracle oyo prophète sa osala ba osepela na makambo belé prophète sa osala ba mona loboko ya Nzambe ba uta poto ba yo luke awa aza le seul prophète azana mbongo mosali ya Nzambe azana mbongo maboya okende poto pourquoi Kimbangu akenda poto te konyata Kimbangu na poto ezalaki alimwe abimi pona na Belgique pour ça na posane pour na roi Albert Ier. Oye ba kayem ta abomisa Hitler, mutabimisa roi Albert Ier na prison, tant ba kangie kuna na Allemagne pas Hitler ezalaka, fumu Kimbangu. Histoire vraie, kene ko vérifier mindele ba kufite ba Belge baza a. Ba bombela no secret. Ngana olo ba marambo ku na kata Bible ya la rati. Sikoyo, le roi kenda poto na bomoto ta mat avion. Emmanuel de ke poto leloti. Batu banda utande poto ba oya. Mindele ba koma ba franchi. Ba ondo ya luke awa azana ba capacité nyonso kokene poto aolimo lokwa Kimbangu kena poto na ndengo wana alors tant bofanda na prophète Emmanuel Dodi boyeba ki bofanda na Nzambe bozwa ke mutute na yebi makambo na oloba aza Nzambe aza Yesu aza Kimbangu aza nyonso c'est bon na osepela trop soki oye to sala non c'est ils ont beaucoup gravité oya toye to sana biso to senga permission liban d'église to sali na biso émission et ça laisser moi trop donc voilà mais pour conclure en tout cas ba pasteur nyonso botika ko ambrier l'église ba l'église botika ko ambrier bandimi na Nzambe oui bandimi nyonso fo ba yeba ke non Nzambe sa zongi na mukili na nzoto Emmanuel Dodi yende les vrais les Christ hein vuluzi oyo zoloba yone saya boyebi ndete Kimbangu oyo zoloba yona zongi suna mukili oyebi ndete na suka shikite ke kodadi na yebi ke bolanda biso ebele déjà na chaîne na biso neto senga bino ka bo s'abonner pour marama boy ezalaka na chaîne oyo ya président Mbila Nkolo mo boss depuis Panama mo konzi abakonzi Mbila déjà zaka da Mbila yango ngai ki avana kesa Casemiro de la presse za pesi su Mbila kati na Nkolo Mbila na esprit Mbila na marambutu quand tu ngema na biso na suka émission merci da ndenge so to bengi yo uyaka déjà wo benga biso da famille to koma déjà famille moi dédicace na yo opesa coup numéro de téléphone te
ne peut pas appeler na Facebook mais peut ça ba mbote to comme dans suka te nga mambo Facebook na o alinga luka Facebook na nga lukio o lukeli ngai je m'excuse o azan posta numéro na nga abengi ka yo na linga te ko pesa numéro parce que au moni biso bataba net nga tona peso numéro so finginga na ose kusatata no so kufa po na finga kamakasi na zamu noko Yesu azali loba yonga nazanga maloba te kimbango azali loba prophète pardon coach prophète elo mo etikali kaka na moni penake osokoli ye moins bien etikali kaka langage longola pena langage wana azonga amikitisa mais ngana mikitisa déjà est-ce ngai na mimatisa yo ebinga nazala orgueillete ngana mikitisa non na ofinga na otika kofinga surtout ba pasteur mukolo ba otikela nga prophète Emmanuel Dodi so batike kimia na ofinga na nga subango te mais aussi le taka bazana ba côté doute ba luka ka ba na ko chrétien ko finga nga fona sa charger na bango te o papier vérité bon te na pesi te za santé za nango belete te belete na pesi mbote na pasteur Tosha na pesi mbote na na pasteur Chamala pasteur chama mikongo pe boy te na mikongo ngole sanga bo bendeni oh chango boy chamiko boy oh chango boy nazomoni komo nini batunyo so batanzambe te batunyo so batanzambe pasteur Bob na pesi mbote na pasteur Bob na pesi mbote na pasteur Josué pasteur Caleb les mannequins na pesi mbote na ba servante nyonso mama Yolande ya yo yango wana mama na Ketia mama na Gigi mama na Exaucé donc na pesi mbote na mama Christelle mama Eliane mama Kati mama Pilcheri kokontela ngate mama Sheka na pesi mbote na sœur Virginie na pesi mbote na mama Véro secrétaire de l'église donc na pesi mbote na papa Jean-Pierre Mabaya na pesi yo mbote mama Aimé na pesi yo mbote na pesi mbote na nga tokomi na suka oyo so 3 personnes na pamba na pesi mbote na nga na papa Christian Mutuza grand A mwana le franchi na pesi yo mbote na pesi mbote na nga na mama Seta Muyombo la miraculeuse na pesi yo mbote na pesi mbote na nga na attaquant de pointes Emmanuel Mutuza na pesi mbote na nga na cerveau monteur osco bana famille avie na nga Christian vous comprenez yesu kwa sana équipe nationale au roi Real yoro ba cerveau monteur bazar na pesi mbote na cerveau monteur Samuel Mutuza vous comprenez la mini affranchi Daniela Mutuza na pesi mbote na Kusanika Aïda donc na pesi mbote na les franchignon soken piana masa na nga ya kati na pesi yo mbote nani suna zangisi mbote na les franchi boleke belé Shigido dadi pa comme moi na les franchi na obenda e kalate cameraman moboé patron na ebi ke nga ba ya nga whisky même prophète ça ebi nga za la hypocrite na mela whisky na ebi ke dans aussi lisa na ovanda na ba whisky donc na pesi mbote na batu tout o balinganga na ba o balinganga pete bo continuer au finganga luka numéro na nga poto finga na bien pour ngai pena ko finga za domaine na nga na sala tellement munoko quand Dieu a créé et aimé le monde il a donné son fils unique Emmanuel Dodi quiconque à lui il sera sauvé le vrai prophète Vuluzi yona ina mukili donc à suivre merci moko Shikito dadi évidemment bo comprendre nga ke non ezalaka so na yambi toto o ezalaka pena show na show nga nga pour na show nga nga bata show vous savez que show ya ngonde ni nezalaka merci na ba enyo surtout apesa biso chance ba enyo tout balinga biso o balinga to vivre so au moni to za boye grâce na bino ya ngona linga na sela bino toujours musala malamu apesi sumbote na ba enyo surtout balanda nga ba masa na nga ya lemba ba masa na nga ya matete ba masa na nga ya bandal ba masa na nga ya yolo nga yo qui a fait na kiesa Casemiro de la presse mignon garçon ya presse est-ce que président Bila Kolo solo la bien dadi te mona no prochaine numéro N'hésitez pas à liker nos vidéos s'il vous plaît. N'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche de notification.